Bonjour Bandeko, Balandi, Banamboka Congo, Topesi Bino, Bansombote, Ezabino, La Voix de Kivu, Toyepo, Topesa Bino, Basango, Oyozole Kanakati, Yamboka, Nabiso, Oyo La Voix de Kivu, Bandeko, Lelo, Tokotu, Shelebino, Basango, Ezole Kanini, Eleki Lelo, na journée ya Lelo, ya le 24 et le 23, à partir du 23 na le 24 janvier 2020, na kati ya province ya Sud Kivu, précisément dans le territoire de Fizi, Uvira et Mwenga. Mes chers compatriotes congolais, lelo tokoyebisa bino na ndenge bakonzi ba oyo baksoda oyo bazo comprendre déjà nini ezoleka na kati ya mboka, ba oyo bazo zonga maki po babundela mboka po ba replay ya balkanisation. Lelo bandeko tokoyebisa bino ke Nzambe azo confondre toujours ba Rwandais bango na bango babandi kobunda. Eyo yana biloko nyonso wana ezali nde Nzambe ya bakongole azokota na kati ya mitema na bango po babunda entre bango na bango. Mes chers compatriotes congolais, toyete po toyebisa bino ke mwana mboka oyo tozobenga Colonel Ful Mayele azongi na nzamba po adefendre mboka po aboya balkanisation. Mwana mboka Mayele, Colonel Fulu Mayele, azalaki na kati ya territoire ya Uvira, na kati ya ville ya Uvira, azongi na nzamba na 100 militaire bar soda 100 personnes nde azongi nango na kati ya nzamba. Alors nous vous disons, mes chers compatriotes, mwana mboka alobi nini? Alobi ke aboyi mboka na ye bakoki kokabola yango boyete ye amona ndenge bazokabola mboka nde azongi lisusu azongeli maki akei kokutana na General Amour William ya Kutumba, na General René, na General Kibukila po baboya balkanisation ya mboka po badefendre toujours mboka na biso oyo tozobenga Congo. Mwana mboka Colonel Mayele alobi ke ye jamais akoki kozala na kati ya FARDC ndenge amona na ndenge mboka na ye ezozala envahi toujours, amona na ndenge ba Rwandais bazokoma bazo de plus en plus le roi na kati ya mboka na ye. Mwana mboka Mayele alobi ke asengi ba Kongole banso ba oyo baza na kati ya arme oyo ya FARDC ke bakende basala front po babundela mboka. Mboka eza na danger, ba plan ebele ezo bazo monte ba plan po bakabola mboka. Yango mwana mboka Colonel Mayele, Colonel Ful ya azalaki na kati ya FARDC na kati ya province ya Sud Kivu alobi ke ye jamais akoki kotika mboka na ye ekende boyete. Lelo toyebisi bino tokonfirme ke mwana mboka Mayele akoti nzamba na 100 militaire oyo akei kobakisa na kati ya force ya ba autochtone ya popula ya population po ba défendre mabele na bango. Voyez bien que awa eza affaire mabele nde affaire ezali affaire mususu te, eza affaire mabele. Mes chers compatriotes, Colonel Mayele akei na biloko ebele, akei na militaire ebele. A l'heure où nous vous disons, bana mboka ebele baza déjà mobilisé po na kobundela mboka po na kuboya balkanisation oyo président na bino kuna azokwende kuloba biloba loba ya banyamulenge baza bandeko na ye. Pourtant les gens wana bango nde bazo masakre kotiwe batu malgré banini nyonso bazotiela batu na kati ya mboka kuna bandeko oyo baza na kati ya mboka na biso na Congo. Donc ba menace eleki ekomi soki olobi boye barrestation arbitraire, mes chers compatriotes, ba prison etondi, prison ya Bukavu, prison ya Uvira et prison ya Fizi etondi pona kokanga bato illégalement que jeune nyoso azama imai mais bangumino bakanga bangote. Mais tango tosololaki na bato oyo baza na kati ya mboka balobi te bazo comprendre yango po ngumino eza milice oyo eza ya bato oyo baza baswadiza lelo bakonzi ya mboka nde bakonzi ya ngumino nde bazopesa ngumino ba arme ya ngumino bandeko bozala trompete keno Uganda na Rwanda bazobunda ba arme ya ngumino ezolongwa na Uganda mosusu ezolongwa na Rwanda. Epi bino moko boyoka kilobi le 23 bolandaki Radio France RFI Radio France Internationale na nani na ministère bango ya Swahili balobaki bien ke Uganda na Rwanda bazo préparer milice munene
po ba boto la basala mboka est ya Congo na ndenge na ndenge elekaka na 96 et 98 na kati ya ba rebelo na bango ya AFDL na o ya RCD. Mes chers compatriotes congolais yango tosengi bana Congo ba ndeko na biso banso ba oyo bazana kati ya FARDC kuna na mboka boza la mobiliser po bo défendre mabele na biso. Rwanda aza munguna Félix Tshisekedi oyo aza etiquette ya Kabila aza wana pour que accomplir mission ya ba Rwanda na Kabila po babu tulamboka na biso boza la trompete boza la trompete bino pe boza na kati ya mboka bolanda landa malubalu bana ete aza bilobalu baza papa bilobalu ba papa ba promesse mokonzi moko oyo ayoka ayebaka nini azolobate ye donc ye alubaka lubaka kaka. Mes chers compatriotes congolais, na kati ya mboka toujours na kati ya mboka na kati ya territoire ya Uvira dale au plateau de Uvira, ba Rwanda babundaki bango na bango lelo boyebi bien que après attaque oyo ezalaki na kati ya Minembwe tangu na kati ya village ya Awela tangu ba troupe ya bana mboka ba oyo tozobenga ba maimai ba betaki ba Rwanda na troupe ezalaki dirigé par le général Kibukila alias Mtetezi nde ba Rwanda bakimela na kati ya au plateau d'Uvira tangu bakimela ki na kati ya au plateau d'Uvira bandeko na ndenge babanda kokima bandeko ba oyo ba Rwanda bandeko ya bafuliru ya ba population bafuliru ebisi bango ke boza aba maimai ezula na bino zuka nde bandeko na bango mususu nde bazaki sima bango pe babanda kokima baza bien armé pe bande balobaki ok il faut tout la kitoko tsaba maimai na ndenge ya biscade mais baye kokuta bakotisi bandeko ba mikotisi bango moko na kati ya biscade donc bakotisi bandeko na bango ba Rwanda lisusu na kati ya biscade yango nzambe ya Congo abandiko confondre bango information wana eza information ya esengo ba Rwanda ebele bakufi na kati ya attaque wana ya aussi major moko ya bango akufi na kati ya attaque wana. Mes chers compatriotes congolais, tokotika te likambo oyo ndeko Félix Tshisekedi alobaka na poto ke ba Rwanda bandeko na ye ba oyo azobenga banyamulenge baza ba congolais toyoka kape monseigneur Ambongo alobaka yango. Mes chers compatriotes, tomoni ke mboka eza vraiment batu ba oyo bazo bakonzi na kati ya mboka eza kofinga te mais eza il faut tout le ba réalité donc mboka eza dirigé na batu ba oyo bayebi histoire ya mboka te bayebi kutu na géographie ya mboka te po na landa na landaka Ambongo alobi banyamulenge Ambongo tuna ndeko na yo wana Ruberu ake ye aza munyamulenge soki aza munyamulenge aza munyamulenge ya wapi mulenge eza na kati ya territoire ya Uvira kuna na Fizi na Minembwe ake ikoluka nini soki eza yangote oyo bazolinga basala en état d'anzene état Minembwe na lobi ni mulenge eza na kati ya territoire ya Uvira eza musika bandeko na Minembwe me mule batika mulenge bakende na Minembwe po basala nini yango tozolobake bana mboka Congo boza la trompete bomona mutute na elongi bato nyoso bakomi bakorompi bato nyoso bakomi lelo na bango bambongo oyo ba Rwanda na ba Américain bazopesa bango bazotala lisusu te simate o basala nini me il faut biso moko bana mboka nde tubundela mboka na biso bandeko boye bake mboka oyo eza mboka na biso mutu mususu akuyate po abondela mboka na biso oyo ezalaki la voix de Kivu nde toyaki kopesa bino basango oyo ya mikemike oyo eleki na kati ya mboka na biso soki olingi kontakte biso na plus 27 61 100 1 356 ou bien koki kokomela biso na adresse email na biso eza la voix de Kivu 45@gmail.com comme topesi bino matondo mingi tikala toujours branché na émission na biso oyo ezo ya après merci.